Na vie ezali na saison, storms and rain, puis restauration. Do not fear, for I am with you. Nazalaki kotuna Nzambe, pourquoi prière ezali kozonga na pasi? Puis nature eteyaki ngai après hiver, floraison ezongaka lisusu. Sometimes pain comes before blessings, sometimes desert before elevation. Na motema na ngai nazwi kimia, Nzambe azali kosala na sekele. Kobanga Te, Roi des rois Azali Elongo na yo. He will strengthen you when your heart feels weak après la pluie. Nzambe abongisaka déjà floraison after silence. Resurrection will rise again. Regarde Job, abongisaki bana, bomengo, santé. Ata mwasi na ye alobaki, curse God and give up. Kasi Job ayebaki, this was only a season. Après mpinzoli, Nzambe azongiselaki ye nyonso, even greater than before. Hey, petala David, chosen to become king. Kasi avant trône ezalaki désert, Saül alukaki koboma ye. Mais David abomaki ete, because he knew you cannot force a season. And in God's timing, David became king of Israel. Potiphar's wife lied on him, beakotaki na prison. Kasi Nzambe atikaki ete, because no prison can stop God's promise. Penasuka, Joseph became Pharaoh's right hand. Kobanga Te, God has not forgotten your name. Lokola Job, you will see God's faithfulness. Lokola David, promise kokokisama. Lokola Joseph, Nzambe akotombola yo. After the storm, renewal will come. After tears, floraison ekoya.